Mama,
I don't
Just as you heard at the hall, we have a hope for those who have died. Yangwana is a peyobo, was a kimoka mosaili and Zambia solo, Tangazaki na bomoi. When Job, a faithful servant of God, was alive, Kasiyepa tunaki mutuna moko, otorotanga mokanda ya Yobo chapitre 14, verset 14 à 15. He asked a very interesting question, and it's found in the book of Job,
chapter 14, verses 14 and 15. Ayub chapitre 14. Verset 14, plein à 15, et le vie. Ce qui m'a dit, c'est que je suis un peu plus grand. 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 Je suis until my relief comes. You will call, and I myself shall answer you. For the work of your hands, you will have a yearning. Thank you.
Mama,
likambo ya fami ndenge isenye soto yetu sangani awa pendenge likambo esiko leka jezi ba conseil mingi ya bible oyo monisi biso penda elikya oyo tozana yango elikya makasi oyo mama azalaki na yango mpona bisekwa yango topesi merci ndenge pe awa pe eza penda na ntina mingi ntango toasistaka boye mpe toyokaka batoli oyo esimaka biso po biso bato ana bon moi pe bake mokolo mosusu mpe kokomela biso me oyo eza na ntina mingi eza ke totika misala malamu misala eza na monoko te emekati elobaka na sens nini ke oyo osalaki ya malamu basouvenir mingi ya mama oyo toza kokanisa nango eza ya malamu yango mpe mingi na biso totongi awa mpe toyebi ke aza na buku oyo ya kokanisa ya nzambe book of remembrance yango mpe eza na ntina mingi sikaa tosuki na biso boye kasi kokota na mwa refreshment mwa eloko ya moke na salo eza na tottenham soki boyebi adresse te ezali na ok donc postcode mpona bao bakumbaka eza N176UR donc N176UR donc kuna nde esika tokokutana kuna mpona kozwa mwa eloko moko ya moke bongo tosukisi na biso ape topesi merci mingi na ndenge biso nyonso toyaki mpe tosili bongo kosangana bibulu mpe tokoki mama na ndenge moko ya merci beaucoup thank you very much Thank you.
Thank you.